Mesdames, Messieurs, très chers internautes, bonjour une fois de plus chez vous, dans vos maisons, assis confortablement, n'est-ce pas, sur vos fauteuils pour nous suivre. Vous qui avez, n'est-ce pas, l'habitude de nous suivre sur Zoé Paul TV, vous allez recevoir parce que tu as vu ça qui bino, tu as mené banquette, il y a ma solo oyo, il y a Ser Tabita Dorcas Akufaka. Mingi ba tetembe, mingi ba benga benga, baza ko ndemate, selon bango za histoire moko monter. Alors, toujours dans souci à conformer bino, un journaliste c'est un investigateur, tu mets des banquettes, tu es tina source. Ndako o bomoi na photo to publier qui to peut to la qui bino na émission na bisa liboso, yango za si malangai. Ça fait des années ba mususu ba kota awa. Toko tati na kati bomo na ndenge bisika batandaki ye ndenge makamolekaki et puis en même temps tokozwa quelques témoignages ya bato bazana le pango et surtout moko le pango soit aux yeux était tozwa soit mwana na yazali awa to visiter dans le bisika makufaki. Oui, donc je disais quand on besoin na soko to koti na kati ndako oyo événement salamaka motoza na miso ko remarquer papa balancer caméra si vous avez mis au encore remarqué bah image au moment qui na photo très surtout kotoyo papa yaka awa donc maman alalaka awa après bah entouré donc c'était ici mais ils ont le pan à batou bazaki ba locataire à l'époque et tokuti awa maman musu soza awa ba on bazo qui penda ko mikolo yo à ces personnes à cela biso muke maman bonjour. Bonjour papa. Comment on Bibiche. Si vous êtes locataire au Kota Awa, est-ce que tant que vous êtes au Yoka Sangoye, vous avez fait Awa Lamuka? Bon, on a l'anda on a TV que vous avez fait Nanda à Lamuka. Est-ce que vous avez raté ou là Nanda comme vous avez fait Lamuka? Ako banga te pona sana kati na Yesu. Et c'est toi qui témoignage peut-être Makamanzambe? Musani. Kitoko, merci beaucoup. Donc, ndako yangoyo, tozo connaît l'investigation. Ce que tozo zoa. Moi, na moko le pango où a vivé événement. Azana biso maman, yaka. Bonjour. Bonjour papa. Comment on Maman Lina. Maman Lina, est-ce que Webi Ser Dorcas? Naebi Ser Dorcas bien. Bon. Balubi, vous allez moi na moko le pango, c'est-à-dire aux anciens dans le pango. Est-ce que vous confirmez biso que maman wana kufaka à la moki dans le pango labino nandako yo? Ici. Akufaka bikomisatu ayeko lambuka ala li premier jour babimisa na biso nyoso libanda mais tokoka kate mais to bando ya kota na ndako to akotala kaya zo bouger te le côté azo ningana pété ata boche mai boye sopani boye donc si to ko zela après 3 jours de to moni ke a bouger tant a bouger nande bala musaki ba pese mai ba sombele secret. Mais si on n'a pas mis là qu'on peut béler ta mêlée kamouki. Monsieur Zaba journaliste, batamoki di basa ko tia tembe yango to ye ti awa place na salon o ya kufelaki. Parce que bato baso tia tembe sikoyo ke maman akufa teza makama lokuta okoko yesa bango lokoni baso taro sikoyo. Eza mamba lokuta te ngai na mwana ko lopango oyo. Bavanda tant ti bango bakota anga kutuna na bota mati. Baza mwana ba umuko to zana embula moko. To bota mani zela moko na kati ya lopango oyo. Donc bimi tokolo ba 2012 ou bien 2013 nde bango ba quitter ndako ngai moko na zalaka awa wana ba zotonga ndako na sika awa donc ti akufanga la zala awa nandenga la muka na zala awa bao bazolo ba ke eza lokuta wana ke etalika bango po bango bazala te ngai moko na zalaka wana vraiment. Merci beaucoup maman Nebo Bibiso, botika malam. Bosenga ki bomo na bazalaki présent comme témoin. Tozana matanga ya moko ya témoin ya kufaki nzamba zaki molimo na ye mais kasi basilité bazana na plus de 5 moko ya zape na biso. Bomona depuis makambe salama ti lelo bomona ke age pusani ça dit que za makambe salama ki salama lelo te mais du moins azalaki témoin oculaire parmi bato ba vivali wa maman Dorcas. Babongo to pesi mbote na komona bino mbote maman. Merci, santé à Namaloba. Bonne santé. Santé est allé bien en Golo Nanzambe. En Golo Nanzambe, santé est allé bien. Alors, comment on a eu? Kombo Nangai, Lionza Suzanne.
kombo na ngai Lionja Susana. Alors maman bayebisi biso ke mokolo oyo mama Dorcas akufaka yo ebili solo ndenge ozalaki wana omonaki ndenge akufi na ndenge alamukaki. Est-ce que vous confirmez que vous avez des makambo lokuta eza makambo ya solo? Ezali makambo ya solo. Ezali makambo ya solo. Ndenge batutaka lete na moninga ngo pe akufa. Mpenza mbe ebisi bango te akozwa Dorcas des jours. Aye pe ba ebisi biso te akozwa des jours. To fandi pe des jours ngo ekoki. Nzambe azuye. Tele ye tango mama Dorcas akufi yo zalaki wapi tango wana? Nazalaki kaka be na ndako. Nazalaki be na ndako wana. Mwana mosusu aye ko be o mama Dorcas akei. Ngai pe na kei na bondeli. Mama Dorcas azali nani pona yo zana ni pa mama Dorcas? Ngai nazali tata mwasi. Okola ke suka na bana akoma ko benga ngai mama. Okoko bete asoma lisolo muke tango bayebisi yo ke mama Dorcas akei. Obangaki olelaki to ezalaki ndenge nini? Obanga ezalaki te. Na bondeli kaka na sisi ko bondela na bimina kai ko webisa baninga ko webisa bango te Dorcas akei. Dayebisi bango ekomi pokwa bango baye. Bete asolo lisolo lekaki ndenge nini? Tango aye tobinisi na salo tolalisi wana banzembo kaka mawa ezalaki te banzembo sikoyo ekomi mokolo moko na moi botozo yemba ale mama kaka na ekipe yango mama moko amoni fiso Dorcas bazi koya kozwa ye lele ili abangi abeti tangwa sikoyo fiso wana ebungi fiso totika kaka na koyemba sima na yango wana tango mukolo yango ekoki mikolo bapesaki mibale tango ekoki nalo bate na ba 3h mona kaka moto esika alalaki alamuki kaka bala moko bu kolamuka alamukaki banzembo yautaki nango kuna koyemba minoko nyonso azoyemba minoko ndenge na ndenge biso fe tofandi wana kokamia kaka ndenge azoyemba na banzembo ya minoko ebele azoyemba na ye nde loba mama mosusu alobi tika na saela ye miliki amena ye amelite okanesi miliki omeli kuna na lola kuna oyo boyo okomela yango te okomela kaka oyo lokola yo ozongi okomela oyo te butu mobimba nakanisa ete na ba 3h moto alamuki mbala moko olamukaki na banzembo wana te tongosa ezaki tete njoto pase ndenge nini alamuki na makasi na nyonso obanda wana banzembo te tongo etani nsango pe panjani ite mwana mwasi moko kuna akufaki alamuki tongo etani lopango etondi na bato sikoyo baza kotala yo na mokili mobimba bandeko basi batala témoignage ya mama Dorcas na mokili mobimba na poto na Angola partout batala yango kasi mingi baza kondima te balobi ezali lisolo moko ya lokuta bobota yango po mama Dorcas a ministère na ye fulama sikoyo yo mama mokolo boye okokobisa bato baza kotala biso nini po balongola makanisa lokuta baza na kata mito na bango angoyebisa bango te ezali lokuta te ezali ya solo ezali lokuta te tokoyeba age na yo sikoyo ngai mpo nazala na mwa talo mbula mwa ebele mpo nazala na yango nabosani na motu te mbula na yo sikoyo oza soki na mambula nini mbula oyo kobotama na ngai te yo sikoyo oza na mbula nini lelo mbula oyo tozali na yango age nini age oyo ngai nakomi na yango atuka na motu nayebi yango te ipo nazala mbala mosusu na combien kutu nabosani na motu likambo te donc naza kotuna age ya koko po comprendre que
na âge na ye, c'est difficile avant devant la caméra, abanda kokosa mokili mobimba, c'est la réalité. Oyo et Salamaki. Aza et mon côté, il y a encore d'autres témoins où interviewer pour édifier bino bana nzambe boza kolanda biso à travers Zoé Paul TV. Maman Totonio Botondi, merci mingi te bité moi il va so kezali. Ezali likambo bana lobaka kobetaka kasete te ezali lokuta te ezali likambo ya solo bondi mango te ezali solo maloba oyo ayaka nango ezali ya nzambe oyo ya lobelaka ye. Botondi mingi maman, toza continuer na bateme mususu. Mbote maman. Mbote ngani mangoma. Mama kombo nani santé boni? Kombo na mangoma. Mangoma ni ange frazi. Biso tozalaki na tango de Dorcas. Groupe somona moko na biso apemi. Tozalaki 7 personnes. Témoignage oh ezala lokuta te ezala solo. Pardon maman, na bato bazinga ki tomoni na ba photo, bato bazinga ki mama Dorcas. Yo poza na kati. Ngapa na za na kati. Po tozalaki groupe na biso ya mabondeli. Po tango makambo na sala mi tozako silala ka wana banzembo ko bondela ko banga ezalaki na biso te. Tozako yemba ko sambela kama kamibale, ko yemba pe ko bondela. Mais nini esalaki niveau ya kondima na bino moto akufi me bino boza na kondima ki akosekwa kondima na utaki wapi? Kondima na biso utaki po apema nzambe akutanaka na ye alobaki akozwa ye tango mikono ekoki azuye tango nzambe azuye mo biso ozalaki na kondima keloko nzambe alakaki azuye akosekwa yango tomona tozalaki na kobanga teke moto ake akufi libela tobana oyembaka tobana sambela po tozalaki na kondima tozalaki elikia ete akosekwa. Mais c'est quoi balobi que maman Dorcas akomaki kobimisa solo? Abimisa solo te hein? C'est que ni ça là que na 2 jours solo bi matin du solo te pour la moi les bomone filmaki na photo. Ezaki lo nini? Mbo place tozalaki solo abebaki te animbaki anuma pre solo te kaka nenga mutu tomona ka mutu alali kaka azopema te alali kaka apolaki te sala ekolo mo abete eloko mo abe mo na nzoto na ete. Alors maman pesa ki biso point de vue na ye bandeko oyo baza kondima te ke histoire on ezali makambo ya solo. Maman okoko usana bango nini batala osikoyo message ndoko pesa na bango. Nga na pesa message ke zomona makama nzambe akosaka te. Soki nzambe lobi likambo so nzambe lakili likambo esala makaka. Po biso to viva ngo bana na bana kino suka ya onto zaka ni biso na kobanga te kata ondima na biso lobaka te to yebeke akosekwa. Ya mboza na kondima te likambo o ezana ngo ya lukuta te za soro po biso viva na likambo pe moko na biso na mko lelo aza so na biso to zalaka ensemble na likambo. Eza solo. Bandeko na prometaki bino que na koluka bango pour la témoignage. Lelo na bango te profiter parce que ndeko moka tiki biso to ka kisa ngoke bango ba ozali sika ona po ba le ndeko la bango akufaki yango te ko zo bango bozo la témoignage bango wana bazaki na ba photo o bozo mona to tselaki bino na ba vidéo. Maman merci beaucoup. Maman Mbote. Nga mama Edima. Maman nani? Edima. Maman Edima mokolo wana yozalaki wapi tango Maman Dorcas mulimo kei. Biso sotozalaki ka esika moko. Ah yo pozalaki na ozingi Maman Dorcas yo pozoyemba. Yo po yebeka azokufa déjà? Lele ye nzambe azwi ye biso so toye. Po tosi toyokaki ke nzambe asi alaki biso ke akoya akozwa ye mikolo mibale. Bon biso tozalaki kozela tozalaki kokengela tozalaki kobondela ntango nyonso po likambo yango mokana yango ekokisama. Bon na mokolo yango le likambo yango esalamaki tozalaki so na kobanga te tozalaka kobondela totali tobi lokola moto asi po makolo na maboko nyonso ekomi makasi moye tonyolisa yango ezali te totomboli ye tobongisi esika tolalisi ye po nzoto esi ekomaki makasi yako akotelema te alaika lekola nde tomonaka ebembe makolo ekomi makasi maboko ekomi makasi tokumbi ye tobongisi kala lekola ndenge balalisaka ebembe tobongisi toti ye tozalaki kobanga te tolobi nzambe so akosala mokano na ye akende libera akilibera soki akozonga nde ye moko nzambe alakaki biso ezali likambo ya nzambe tozalaki na kobanga te
Mama sika tango mama Dorcas akufi sima mikolo mibale alamuki. Bozongi nena mukili tango lobi makamamona ki na lola. Yo ete yaki eloko nini? Lo ate alobaki ponanga ete ke Nzambe azali na bomoi. Pe Nzambe azali kwa moto te so akane de kamwe salama. Bon biso pe tozwaki ba leçon ke ya solo to tamba na kobanga Nzambe po moto okokufa na mukolango to salaki malamu okozali pa ya Nzambe. Yepe ateki biso malobo ya zaki kote ya kolo aye koloba sima ya kosekwa wana biso pe tokangaki yango mpo ezalaki leja lisanga monene tobondelaka Nzambe. Nzambe azaki osala bikamwa na ye na esika wana. Nzambe azaki osala minene apesa biso nguya mpenza ya kosala. Mbote ya Kombo nani? Mama Kikundu Robertine. Mama Kikundu Albertine. Te découvrir pe baisa biso que yozali témoin ou avivaki kufa pena liseko ya Maman Dorcas. Est-ce que ça est solo? Ça solo papa. Alors expliquez-moi ça non, makamango le gars ndenge nini? Akufa ki ndenge nini ayo kosekwa ndenge nini? Biso tozalaki na mabonde. Tozalaki na mabondeli na sima mama yaki. Mama nani? Mama Dorcas. Asololi na biso alakisi bomoi na ye pa na biso ngamu na salaka ye kirdam alakisi ndenge azali kotambola tobonile totie na kati biso ba mama tozalaki ba mama 6 totie na kati tobondeli ye tobondele Nzambe ayokele ye mawa alimisa ye na makambo nyonso ezalaki akwei papa akwei lokola moto akufi abali koloba kosakula ndenge atambolaki mokolo wana eleki mokolo elandi tosali mabonde biso nyonso toke kovanda na balabala kinsuka esika mama na ye azalaki tosali mabonde li tolali vision ye pa na ngai Nzambe alobi na nga na kozwa moko kati na bino. Ah donc voilà yonde moto oyo Nzambe ayebisaki yo ke Dorcas akokufa. D'accord. Siko na vision nazomona ye wana azokeni siko nguye kiteli ngai na bani ko sakula me maloba nazo sakula ezobima te so yezo tanganga nazoloba na ba mama bazotala nga maloba nazoloba bango bazoko yoka te na bani ko sakula me vision nazomona azokeni de mokolo wana esili tovandi tozaka tokota retraite tozali kolia te tomona sika ye azali nguye na Nzambe ekiteli ye aza komiyeba lisusu alali mpenza papa alali tobangi kutu na biso moko tobangi likamu nini caméra tobangi te biso tozokobaka na mabonde alali penete moto akufa wana mokolo nini wana mokolo akufaki mokolo oyo o vision ekitaki na nsima nde ya ekokufa asalaki 2 jours 3e jour aye kosekwa na kati ya bato oyo bazingi na foto yo ozali wana foto bato bazingaki mpona tomona foto moko bato bazingi ye ntango ye akufi alali boye bato bazingi bazoyemba na babible yo oza wana nazalaki sikoyo alali aza kobisaka kobondela tobondela biso ngana alobina mama bolemba te lokola Nzambe ayebisaki biso ete akokufa kosekwa tozala na kondima mama zela ozocontinue na mwa mokuse Nzambe alobelaka moto ndenge nini mpo lobi Nzambe alobelaki apesi yo message ke nakozala moto moko kati na bino Nzambe alobelaka moto ndenge nini na mongongo na molili na butu na ndoto ezalaka ndenge nini yo Nzambe alobelaki yo ndenge nini po mingi baza kondima témoignage oyo te yango toyokoluka bino papa Nzambe alobaka liboso na bavision ozobondela mabondelo mipesi ozobondela atalisi yo vision mosusu akoloba na yo na mongongo oyoki mongongo sikoyo yo mokolo wana Nzambe alobelaki yo na lolenge nini Nzambe liboso atalisi nga na vision
pena mukolo wana alobi na mungongo alobi ngai na juye me na kozongisa ye boko baka na mabondeli nandimi ye aya komona oyo ezali aya kotalisa bino okolimisa mpona azokata yo mituna parce que biso tozali liso mpe lito ya bato batalaka biso na musika ntango sikoyo ozwi nouvelle wana ozwi message ya nzambe ntango oyebisi Dorcas ke Dorcas nzambe alobi okokufa réaction ya liboso ezalaki nini ye abangaki ari mama ekozala nde nini biso lobi me nzambe moto alobi lokolo sho fongoli motema na ye epai na ye omipesi nzambe alobi azopesa mosala nzambe azopesa mosala. Merci beaucoup maman. Tozio déjà le quoi témoin, Toyoki ont confirmé que Ozalaki sur place et ont confirmé que Dorcas, Serre Dorcas, à Koufaka, Père Lamokaki, Sima Mikolomi Balé, et puis à Lobby au Feraka Loba parce que déjà à Loba Loba Ngo, Mokile Soyoka Yango, Toyoko Lukabino Kara, Mopo Mokile Monakeno, il y a vraiment des témoins où bah exista qui tant que le roi Salamaki. Alors maman, mon tourné à ce qu'on a continué à Zaboé. Mokile O Baza Kota la Bisso, bah il va maté que makambo ya makambo ya solo ni noko ko loba bango pe poto clôturer message ya suka hein moi lo banzambe na suka par rapport à makambo elekela Dorcas mokile ko retenir le kamuni bana nzambe ko kangani na mituna bango papa maloba na nzambe bato bandimaka yango te me bakoya komona misala Yesu Kristo to mwana nzambe bamosusu bandimaki yango te me makambo esalamaki Yesu akufaki mpe asekwaki bamosusu bakoloba eza lokuta maloba na nzambe atako bato bakoboya mezaka solo maloba na nzambe ezaka solo nzambe soki alobi ekokisamaka wana ezalaki mpenza nzambe azalaki elongo na biso mpo tozalaki komona makambo minene oyo nzambe asalaki. Mama Dorcas tanga kufi ayaki na message koute pa ya nkolo yo na banjo zali pa mbata liboso bazwaka message wana tango Mama Dorcas aza kosakola soko zi message nyonso oyo Mama Dorcas aya nango yote pa papa nzambe bato siko bazana besa bayoka lite ya wana na mokuse oyo isa bango nini pa rapport ya message oyo Mama Dorcas aya nango message Mama Dorcas ayaki nango ateyaki biso ete ezaleli bato nyonso basalaka ya mabe awa kuna emonana po bakotisaki ye chambre na chambre na chambre na chambre kotalisa bato oyo bawumelaka na mabe makambo na bango basalaka. Merci beaucoup maman. Oui donc mesdames messieurs ça continue donc témoignage ils ont continué à tomber. Alors il y a Zali frère il y a église il a vécu aussi l'événement à l'époque. Frère bonjour. Bonjour papa. Mais c'est bizarre que yo tant au Serre Dorcas a koufi aux alagité. Non, tant avant Kuta Koufa, nazalaki parmi bato bayeba ki message que nzamba reçoyer. Atubana ko zela mbala yango ezali ko sala. Non, tant où il y a koufi. C'est bizarre que yo zalaki sur place té. Oui, nazalaki sur place té. Voilà, alors nazu tant que jeune parce que la plupart des jeunes les bango baza aventurier, na bengi aventurier té. Baza ko bota makambo, n'est-ce pas, ko créer ba témoignage zanga mutena makolo, n'est-ce pas, pour na quoi tirer bandi mina belgique na bango. Frère, Nzambe azotala yo azoyoka yo, mokilizo ko landa yo. Est-ce que ozo confirmer biso que yo tangu yo ye o kisango, o kuta Serre Dorcas à Lali pendant 2 jours? Oui, nazo confirmer ngo po nazala ngamo ko nazoloba, nazala témoin mam nazoloba. Tangu na yé, tangu ba yebisinga ke esalami po na yeba ki ngo déjà neko, na yeba ki fo salama. Atozala ko ndimate, bon, ndeti kama solo mais tangu esalami, na parmi bato liboso ba komaka po ba ko vivre est-ce que salami. Tu es comme on a yé pendant ngalali na première journée de la première heure. Ouais, événement. Ngai nazalaki. Alors, Mama Dorcas déjà à Beta Masorona Bisso na Zoé Paul TV, mokil déjà lana témoignage et c'est pas important aux zone et la sauce Masorona les kaki. Mais Bisso tu as plus d'esprit à moins investigation quoi. Tout le cas de découvrir vraiment la vérité. Non que le but que yo moko on est maquité. Ni c'est là que on est maté tant Bisso que on kufa to pas kufi. Bon, kondi mabandi makaka loko boete. Tozo yoka.
nzambe azolobaka kozwa ye mais avant kondima fo mona ti nazalaki na posa na mona na vivre ntango naye kovivre nde nasepeli sikoyo mpo nazala koyoka onka boye ya des fois ondimi ya des fois ondimi te c'est normal. Oui, maman donc ça kufa azonga azwa message na lola message ni yo kanga par rapport ya en résumé donc message ni yo selon yo maman donc ça ela ki bana nzambe na mokili oya se le ba pepo bato baza ko taki teti bato baza na ba yo ka message ba yo ka yo en un mot. Bon eloko liboso eza que na veni na ye na comprendre que Dieu existe vraiment pas zwa qui est pas confirmé makambo yo eza bâtiment naturel. Donc avant tu ne croyais pas l'existence de Dieu? Non, je croyais parce que j'étais déjà chrétien, j'étais déjà converti, je croyais. Mais événement oyo et avec bakisa sous foi na ngai pe ya batu belé. O makambo boye to ndima eti eza bâtiment naturel. To vivre en on ndeko to zalakane tango nyonso. Donc c'était vraiment édifiant. De deux messages mususu oyo avec nango ezaki to tambola malamu. Ou après awa suite ezali. Alors suite wana pose la malamu faut to tambola malamu na se awa. Est-ce que dans le message naie ngai nazala nga Thomas hein dans le message naie lelo moko e pesa nga ma vertige tanga bete so masolo ba pusu ba vélo ba train ngai pena na kota nga doute yo tango ki message o nemaki ka ngulu bwendeni juste parce que na laki des jours na se bon biso tango banda ko loba mo tango azongi tango banda loba ezaki su yete mtaza ko loba o tango azoloba na bato bazoyoka na eko ezako bima na maloba banda ko bimisa ezaki ya moto te donc tout le monde était effrayé donc moto nyonso azaki touché pour nandenga zoloba mo tango zoloba zo sentir vraiment que mo tango zoloba non événement les ozonga donc so talinga donc moi tango les ozonga le tango zoloba na yo mto zoyoka tana musika mutu nyonso sentir vraiment que oh da makamususu. Merci beaucoup. Donc un message par rapport en fait un message na bateau baza ko tia tembe que maman a kufate ezaki na ngone net kaka moi montage yo ko sabango loni bon biso toza vivant soki ezaki biso to kufa mbele pasi mais bokomi ba mama balobi liboso baza ba témoin oyo ba vivre likambo biso nyonso ngana na loba na 4 ba jeune nazanga mo pété jeune nazalaki toza vivant lelo et bandima nzamba za pe nzamba salaki pane azokoni osala bandima likambo boye ezate potoza boyoka kina lisolo maman Dorcas eza na mwana mwasi moko donc ndeko na mwasi oyo akotaki na se adra akangai na nzoto pour que na ebite po akufa te otepe a mwana nenga okufa mama ngoyeyo azwi dra na ngai abwaki na salon totikali na dra moko biso mibale likolo ya mbeto siko akoti na kati ya dra afiniki nga pe dra wana ya koti na kati biso mibale dra moko to finiki dra biso mibale bongo baloli elongi na ngai na yesu ko etalani na kati ya dra akangi nga sikoyo makasi na se ya dra alobi na ngai to kotala esika yo kokufa ngai funa mona lolenge yo zokufa tozwi lelo soki botali elongi maman Dorcas mana bomona ke vraiment ba très ali donc azali ndeko na ya mwasi. Maman bonjour. Bonjour papa. Balobi yo tsaki tembe na nzambe kangi maman Dorcas ebisi ya pumbate akufate donc au vivre liwana ye za solo eza bongo papa eza bongo sko ntango no zalaki mo pagano toni ni ebandaki bonyo kanga ça nous a ko tsa tembe na nkolo atiki atini message abi moto za kokufa pona 2 jours na kozongisa ye yo tse tembe pona ni bon na batona ba événement na vraiment ezalaka te bon ezaki lo moko ekomeli biso brusque bon so yeba te et uzala ndenge nini ozongisa ndenge nini alors ngai bangisaki ngai oui mais ebangisi yo siko simango bangisa yo tango kangaki susu ezaki boko fabino mbalenzela moko bon tango tozwaki message tobandaki kozwa ba message o nzamba bandaki vraiment koluba mais tango makambo yango ekomi pembeni ekomi jour ya kokende ngana lobi te ndenge to mesanelaka nabi Dorcas akokebo te wana zana Solange nabi Solange akokebo te to komi na butu ngalobi en tout cas okende te na kangai na nzoto boyi nabi soko lingi okende malamu tokende biso mibale mais yo moko okende te na butu tika ngai na kenga bi okokende te esalaka peke na butu yango tellement dérangement le kaka mingi akendaka te toyeko koma lobi nango nzambe kaloko aza nzambe ponge ye koyiba ngai letana lamuka
Déjà accueilli. Déjà accueilli. Merci beaucoup maman. Merci. Bandeko balandi tosali ya biso musala bino bayebosaki tembe bino bato bobengaki mpona tembe na bandi lelo tembe esili. Bonjour maman. Bonjour. Oui, tu s'es renseigné dans le quartier, bisiko maman Dorcas Kufaka, balobi yone maman Tété, yone nakatali solo kutu ya témoignage nae atanga même comme nayo, que rappela que non lelo mobe mono ezali, est-ce que vous confirmez biso que ezaki bongo? Oui, ezaki bongo vraiment. Batamokili baza kotia tembe kezalaki masolo moko ya lukuta eza histoire moko montée de toutes pièces mpona kokosa bana na nzambe okokoyisa bango nini rappele biso mwa moke elekaki ndenge nini parce que moto vive eloko wana. Bon, tobandaki kosangana na bango tozali na baprière chaque 11h 12h tonosangana mpa na bango nde événement nayaki koloba seigneur kolobaki ya kozwa mbemba 3 jours nde tant ba maman va beta solo biso za temenga na yo ki zimaka bon na ko yebise pe njoko baba ba yebise te ngape ko na zaki te na yo ka ki na yebisi asal ko ban ya solo ale ke tuna mama tama tete ndenga lobi na ngabo est-ce que za solo ba lobi te za sote na lobi bongo na o ma tete mtebisika ngape na bangi donc maman tete oteka ki sekele oyebaki te ke ba bombela ngape na bangi o mama abisa ngo bongo te esili ti ntango mpe kokaki makambo wana ekokoma nga mpe nazalaki 3 jours wana mpe ezalaki kaka kosambela kobondela koyemba louange ti makambo nyonso wana nde esalama na nde mpe mokolo seigneur alobaki ekokaki na ndenge azongisaki mpe nani sikoyo bokendi na ye na bozongi na ye ayaki na message kouta epai ya nkolo yo oretenaki nini en résumé na mokuse message nini capital okangaki oyo mama ayaki nango? Bon, ayaki na makambo ebele mobembe akendaki ndenge bandeki kokende ayaki wana ayaki na banzembo na bamessage mosusu mpe ezalaki wana batémoignage mpe ebele ezalaki wana bato mpe kobondela mpe mpona bato mpe kozwa basolution na baproblème na bango bazalaki nango. Merci beaucoup maman Tété. Moi eloba soki ezali par rapport ya makambo yango ndenge eleka mwa conseil oyo bazolobaki eza lokuta te eza vraiment vrai eza lokuta te eza vrai eza mpe ya makambo ya nzambe bazalaki mpe nzambe azosala bikamwa